Bonjour, bonsoir, Nabalandi à 3 Exact Production TV. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre les artères de Kinshasa Mokolo Lelo. Bienvenue dans le numéro Nabiso Asika. Oyo, Toye, dans la commune de Kalamu, plus précisément dans le quartier Yolo Nord 1. J'ai beaucoup de monde en TV radio à Yolo Médical. Centre hospitalier Yolo Médical Yangoyo. À droite, na biso. Yango est dans la limité. Awa, tozana rond-point Yolo Médical. Centre hospitalier Yango à droite. Yango ana. Awa, tozana rond-point Yolo Médical yango yo. Okenda libanda mboka kala oyo bisusu ndenge komate. Flat Hotel La Promesse yango wana. Ngambo ya Mombele. Awa, tozana rond-point Yolo Médical. Bienvenue dans les artères de Kinshasa Mokolo Lelo. Bokota. Kaka ndenge tolobaka TV eza radio te. Yolo Médical na bino botika kala yango oyo. Lelo toye kotambola na quelques balabala ya Yolo Nord 1. Okomana Yolo Nord 1, 2, 3. Bandi yango awa na rond-point Yolo Médical. En face na biso avenue Bongolo yango wana. Avenue Bongolo, ok, tout droit. Nango ok, Gambela. Croisement ya université na Bongolo na avenue Yolo. Avenue de l'université yango yo, soki ok tout droit nango ok rond-point Ngaba. Avenue de l'université yango yo. Awa tozana avenue Kimwenza. Ana Kimwenza boza wapi? Le retour à la parole nous est tous demandé. Petit marché à Kimwenza yango yo.
Masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato tokoliko tosanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole Toudi bote mumase Yaya, bonjour. Ouais, venez. Kimoja. Merci. Écriture avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Auti koye biso to ana venir Kimoja. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Awa, tokoti avenir Ngufu. L'isoume comment nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Et qu'on autorise. Ah, masula kobangola kamotema ye. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Bana avenir Ngufu. Tobimi na Ngufu. Kwazima Ngufu Kimoja yango yo. Nanga muna biso Yolo Nord 2. Kimoja yango yo. Tozi Kimoja. Tokota balabala oyo elandi. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bana Yolo Nord 1 Bokota
omoni lupango na bino, omoni balabala na bino, komela biso na commentaire. Sagesse avec un ennemi fort. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kana yo. Ipambole, ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bana Yolo Nord 1. Yolo Nord 1 ya moyo. Oyo toza na veni Fumuvula. Fumuvula ya moyo. Fumuvula na bino botika kala. Aveni Fumuvula ya moyo. Baringili sumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso batutu ikotosa nzambe kala biso batu Bana Yolo Nord 1. Yolo Nord 1 na bino botika kala yango oyo. Awa toza na avenue Fumuvula. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans. Beyebi lisusu ndenge Fumuvula ekoma te. Avenue Fumuvula yango oyo. Avenue Fumuvula. Kabali solo. Fumuvula yango oyo. Azana raison. EP6 Yolo Nord yango oyo. Otanga na EP6 Yolo Nord. Oyebi lisusu ndenge ekoma te yango oyo. EP6 Yolo Nord yango oyo. L'isume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. École Saint-Gabriel yango oyo. Tanga na Saint-Gabriel, oyebi lisusu ndenge ekoma te. Na droite EP6, na gauche
Gabriel yango oyo. Awa tokoti avenue Lemba. Kasi ntango kaka elevation ye okoni koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme bana avenue Lemba. Avenue Lemba yango oyo. c'est tout jeunesse en lelo. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bana quartier, Yolo Nord 1. Dans l'avenue Lemba. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans, oyebi sundenge balabala ya Yolo Nord ekomate. Les artères de Kinshasa lelo toye na Yolo Nord 1. Tolakisa bino balabala na bino kotika kala. Oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi. Une sagesse avec un ennemi. Awa tona balabala Lufungula. Balabala Lufungula yango oyo. Lufungula yango oyo. Bokota. Vous s'abonner, vous partager, vous liker. Bana Lufungula yango oyo tobimina Lufungula Kimwenza. Croisement Kimwenza Lufungula yango oyo. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans. Oyebi sundenge avenue Ngeba ekomate. Avenue Ngeba yango yo. Bana avenue Ngeba boza wapi Kabali Solo. Avenue Ngeba na Yolo Nord 1 yango yo.
aza na raison. Tozongela liloba Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana ngeba. Ngeba yango oyo. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi Awa tokoti aveni Njili. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya masula kobangolaka motema ye yesu yakana yo vema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye Bana aveni Njili. Aveni Njili yango oyo. okomi koegorge nanyapesi permission Bana Njili, bokota, bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu. Après ngeba bomoni Njili na bino. Tozongi awa na Saint Gabriel. oyebi malamu la trahison est une intelligence avec elle Bana quartier Yolo Nord, Bozawaki, Kabali Solo, Pesa Sango na Moninga. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, komela biso, benga biso, tokozonga. Yo pe omona epa na bino. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso batoto Yolo Nord na bino, otika kala yango oyo, Yolo Nord 1. Ebandi à partir ya Bongoloti, Kapela. Yolo Nord 1 ebandi Bongolo, Kapela, Kimwenza, Université. sobato masolo eleki tozongela kati
après avenue Njili tokoti avenue Baumbu. bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye tombalola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia alamwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi bosanene tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo maseni Baumbu na bino botika kala yango oyo bokota bosabone po partager po like. Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Avenue Malele yango oyo. Bana Malele yango oyo. Makambo toboya kilobi. Merci à abonné na biso, à non abonné à 3 Exemples Production TV. Bota la balabala Malele na bino botika kala yango oyo. Toboya kilobi. Ekomi autorisé ya. Masula kobangola kamotema ye. Croisement avenue Malele, avenue Kimonza yango oyo. Kasi tango kaka elevation ye okoni ko egorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditi Yolo no na bino botika kala bokota bosabone bo partager bo liker. bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba Bana Yolo no yango oyo. mpona bango nzambe pesanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisi Avenue Ango yango oyo. bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke Tobungisami ye libanda
Bana Ango. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zambana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la bala Ango na bino oyo. Oyo botika kala. Merci parce que boza ebele oyo bozo landa les artères de Kinshasa. Merci pour l'intérêt oyo bozo accordé na yango. Kaka ndenge tolobaka te Veza Radio te. Omoni quartier na bino te, omoni balabala na bino te, omoni epa na bino te, komela biso, benga biso. Yo pe okozala satisfait. Awa toza na avenue Ango na Yolo Nord 1. Okenda libanda ya mboka. Otika configuration ya Yolo Nord 1, 2, 3 T. Awa toye na Yolo Nord 1. Oyo ebandi à Bongolo Tikapela qui mwenza université pandaki na mvula na kimwenza ngufu awa tokome na Ango. Merci. Na ndenge bozo landa biso, na ndenge bozo partager, na ndenge bozo like. Balabala Ango botika kala yango yo. Okota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Perfectionné puisque son nom makambo toboya kilobi et comment autoriser puisque comment l'issume comment nango perfectionné puisque son nom makambo toboya kilobi et comment autoriser bengaki uponga oteka yango parcelle à vendre yango ils en a 28 mètres sur 40 awa na Kinkole so komika na château d'eau otunika avenue Djika pomoni bino espace ezali yango yo espace yango ezali botungisaki trop yango yo espace eza soko lingo sala salle de fête soko lingo sala flat. Oye yango yo awa nyonso tu bomoni awa yango yo mobof Chai Clément
Mobof Poupon. Yango yo. Donc, tozokende ndenge ezalaka kaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Donc, yango wana. Donc, eza déjà cadastré, mikanda nyonso tout ya lete ezali. Osepeli nango, ozwi kaka biso na contact na numéro eza wana. Tokei to vérifier makambo nyonso tout soki oza na avocat na yo. Aye, totali ba makambo nyonso tout mikanda cadastre ezali, toke na commune na bureau quartier. Donc yango oyo. Trois d'exa bandi makambo na ye. Makambo yango ebandi. Awa toza na château d'eau. Château d'eau na Kinkole bomoni. Avenue Njeka. Frontière ya Baumbu na Njeka yango. Donc oyo yango oyo. Botunaki naza na besoin lupango na Kinkole. Tu sais que ozela yango omoni terrain yango. Bengi na numéro eza wana. Okota contact na biso. Pour informer yo makambo nyonso tout ndenge ezali. Bomoni eza bien clôturé. Bomoni quartier ezali bien, érosion ezate. Mabulo ezate. Donc so communiquer na Kinkole okitikaka na pont wana. Na pont na virage, ozwi kaka moto, ou bien na moto, tikanga na château d'eau. Quand on commune na château d'eau wana, otuni kaka avenue Njeka eza wapi. Oyo na avenue Njeka. Oye. Bon. Awa sikoyo namoni namoni ba ndeko na ngai awa. Okopesa ngai kombo nani? Kombo na ngai Augustin. Augustin Kamba. Oza ancien ya koto ya quartier yo bien ndeni. Toza biso ka na quartier o. Bon tomoni kolo lupango ache lupango ya vente ndenge ezala kaka yo tokopesa biso éclaircissement lupango eza na problème te. Te eza na problème te, tomoni problème ezate. Donc bino nde bovandaka problème ezate. Donc boyebi pe mko lupango bien yo mtatindi biso donc tokutana na bino pe bana quartier to meki pe ko se renseigner pour le pongo ezaka po somba faut na nan to meko tuna pe bino bobi bon problème ezate boyebi pe ko le pongo très bien boyebi hein boyebi très bien on a donc bo assurer biso ke problème ezate bon papa kombolani kombo na Jansi OK donc bio boyebi ko le pongo très bien na ebie conflit ezate nini ezate donc ngande na zawa makambo nyonso na yebi ikambo moko te eza ya mabe. OK so mutalinga ya awa donc ande tinga da komia mutsu anga ya so lingyo ya ozika transport komi na arrêt na virage likolo pont ozwi moto oyebisika moto moto tikanga na château de oyo kinzela ya Kibomango village so le bakotika yo wana nde okozwa siko adresse ya bien okotuna ka wana bakotika yo place lupango eza. OK merci. Bon toutefois le gars ba numéro ezali makambo surtout ezali so muta komi na château d'eau na bengi ko indiquer yeti place ya ko mamoni donc oza mbongo esila ka mabele esila raté osombi mweloko etika la souvenir ko tonga venir à lobby ya bana ya makambo belé donc yango yo momoni parcelle yango eza bien clôturé tout donc momoni dimension nango eza 50 mètres sur 27 longueur nango eza 50 largeur nango eza 27 mètres donc yango yo awa osombi ocheka portail kaka esili bando tonga bomoni avenue eza bien pas d'érosion mutuka pe yango wana bomoni mutuka ekotaka mutuka yango wana ezokota.
Merci na bana quartier Yolo Nord 1. Yolo Nord 1 na bino botika kala yango yo bokota kabali solo. Les artères de Kinshasa lelo et na quartier na biso. Et kolakisa biso quelques balabala ya quartier na biso totika kala. Awa tokoti avenue Gangwele. Avenue Gangwele yango oyo. Bana avenue Gangwele. Gangwele yango oyo. Yebi lisusu ndenge Gangwele ekoma te. Mosali na Nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Bana Gangwele oza wapi Gangwele yango oyo. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana avenue Gangwele. Merci na balandi na biso nyonso. Merci na bana Yolo. Bomona Yolo Nord na bino botika kala yango oyo. Bana avenue Ngaliema. Avenue Ngaliema yango yo. La trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Avenue Ngaliema. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Institut technique professionnel Bolingo, ITP Bolingo yango ya. ITP Bolingo yango wana avenue Ngaliema.
balingi biloko na ye tombalola komakolela ngolola awa toza na veni Ngaliema bokota bosabone bopartage bolike tobemi Ngaliema Kimwenza yango oyo Bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba bokota bosabone à gauche na biso ITP bolingo Vertication des écritures avec le pasteur Godin Poya. Azan a raison. ITP bolingo yango oyo na gauche na biso awa toza na balabala Sakanya bana sakanya na bino botika kala yango oyo bokota bosabone bopartage bolike Lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi Lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye Avenue Sakanya na Yolo Nord yango oyo yesu yakana yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo molu. merci parce que boza ebele oyo bolandaka les artères de Kinshasa na chaîne 3 Exarch Production TV jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga liba balabala Sakanya bapesa yo ngombo tokomisi beklise lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozo
paix à son âme, papa Pedro akufi. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goût à la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole. Adieu Louwa Pedro. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Bana Sanda. Tokoti balabala Sanda. Balabala Sanda na bino botika kala yango yo. Bokota, pour s'abonner, pour partager. Toujours avancer dans Sanda. Après Sakanya. Tokoti Sanda. Bana Mbenkana boza wapi? Balabala Mbenkana yango oyo. Après Sanda. Toye na Mbenkana. Balabala Mbenkana yango oyo. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Tout dit beauté mon massé. Et que mon qu'on a l'obi, tous on a Bokota, pour s'abonner, pour partager, pour liker. Balabala Mbenkana yango oyo. Balabala Mbenkana. Terrain ya Kamina. L'issue comment nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. L'issue comment nango perfectionné. Bana Yolo Nord 1. Terrain ya Kamina yango oyo. Obeta bal na terrain ya Kamina. Obunda na terrain ya Kamina. Terrain ya Kamina yango oyo.
mosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo épée 1 épée 2 yolo noir yango oyo ntango na épée 1 épée 2 yolo noir yango oyo na gauche na biso merci parce que boza ebele bozolanda les artères de Kinshasa la chaîne 3 Exa Production TV. Merci na intérêt bozo accordé na ba émission na biso. Après avoir consolé les bino matonge 1 2 na 3 salut bino kimbangu hein et l'autre yé na quartier Yolo non awa toza na balabala Kamina balabala Kamina yango oyo Kabali solo Usa sango namoninga namoni lupango na biso namoni balabala na biso namoni terrain ya Kamina na biso bisika to yekola bal bisika to bunda bisika babetanga na quartier na biso bokota bo s'abonner bo partager bo liker Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Merci na balandi na biso nyonso. Merci pour na intérêt bozo accordé à ba émission na biso. Aveni nyoki yango oyo. Bana balabala nyoki yango oyo bana nyoki bokota bo s'abonner bo partager bo liker masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bombo ye kala biso bato toiko tosanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie bosameme tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole
bana nyoki nyoki na bino botika kala yango oyo bokota. Merci na babone na biso, merci na banon abone. Omoni balabala na bino te, omoni lupango na bino te komela biso. Ndenge toyei kolakisa na bana ya Yolo Nord, yo mpe okomona epa na bino. Awa toza na balabala nyoki. lisume koma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorize yaya masula kobangolaka motema. Moni epale na bino te, moni balabala na bino te komela biso, penga biso. yesu yakana yo vraimen koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilengi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losombo na bango nzambe bisanga libala, losombo na bango nzambe bisanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu, hipokrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisewa ntango moke. Tokoti balabala Samendwa, bana balabala Samendwa boza wapi, bokota bosabone, bopartage, bolike. Église lokola bandepose privo ya biso. Bana veni Samendwa. oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole Veni Samendwa yango oyo, croisement na yango na Kimwenza. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka nzambe totika hipokrisie, totika hipokrisie. Tala biso bato toboyi kotosa nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela
mokili balobi balingi nzambe, bato ya mokili balobi balingi nzambe, balingi nzambe te balingi biloko na ye, nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi lelo, balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye. Aveni Bolobo yango oyo bana Bolobo boza wapi? Bokota bokota bokota, bosabone, bopartage, bolaike. Yo l'honneur na bino botika kala, oyebi lisusu ndenge ekoma te. Soye na Yo l'honneur 1. Kaba lisolo esa sango na moninga, omoni lupango na bino, namoni balabala na bino na 3 Exa Production TV. Awa toza na balabala Bolobo, balabala Bolobo yango oyo. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi Okenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge Aveni Bolobo ekoma te. Aveni Bolobo yango oyo bana Bolobo bokota kaba lisolo. masolo kobangolaka motema ye Bokota bokota bosabone. Merci parce que boza ebele bolandaka les acteurs de Kinshasa. Kenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge quartier na bino ekoma te, benga biso omela biso tokokende yo mpe okomona quartier na bino. Aveni Ngamvula bana Aveni Ngamvula yango oyo Ngamvula na bino botika kala. bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losombo na bango nzambe bisanga libala, losombo na bango nzambe bisanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu, hipokrisie na kati ya mangomba. Bana balabala Ngamvula boza wapi? Balabala Ngamvula yango oyo tobimi nango université kaba lisolo pesa sango na moninga
université yango oyo bana Yolo Nord hein? Merci parce que boza ebele bozolanda biso bokota s'abonner, partager, liker. Une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole, lipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons. Bana Yolo Nord. Bokota. Vous s'abonner, vous partager, vous liker. Otika hypocrisie. Tala biso bato tomoi koto sanzame. Tala biso bato masoleleki. Tozongela kaka zambe. Otika hypocrisie. Otika hypocrisie. Otika hypocrisie. Bato ya Avenue Ngwani yango yo. Bana balabala Ngwani yango yo. Tobandi nango à partir ya université. Ngwani zotika kala. Yebi lisusu ndenge ekoma te. Ngwani yango yo bokota s'abonner, partager, liker. Awa tokoti balabala Dembo. Bana Dembo na bino yango yo. Lisume koma nango perfectionné. Puisque sana makambo toboya kilobi. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. Masula kobangolaka motema ye. Yesu yakana yo vraiment. Koluka lipangoli. Mosali na Nzambe tango zwaki mbila. Osalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi tango kaka elevation ye. Okomi koegorge. Balabala Dembo yango yo. Dembo botika kala. Dembo boyebaka lisusu ndenge ekoma te. Yango yo na Yolo Nord. Yesu yakana yo vraiment.
mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki tobimi na dembo Kimwenza, chaussée de Kimwenza yango oyo. Chaussée de Kimwenza yango oyo. Chaussée de Kimwenza yango oyo. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme pe bavi ya kuta dire. Croisement Kapela Kimwenza yango wana mais tozwi balabala Lukeni. Balabala Lukeni yango oyo. Bokota Lukeni na bino botika kala yango oyo. Bana Lukeni boza wapi? Lukeni na bino botika kala yango oyo. Lukeni na Yolo Nord 1. Merci na papa Gai Kalamabi Aboma Soda na mama Bijou Mabuta na Irlande. Merci na Pomba Tode Tukin Thierry Chako Mokoko. Merci na mama Wivine Lukunga na Suisse. Merci na Patrick Bokolomba Mpela na France. Awa toza na avenue Lukeni. Avenue Lukeni yango oyo. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Yolo, lelo toyaki kolekisa bino Yolo na bino botika kala. Avenue Lukeni yango oyo. Avant avenue Kapela. Bokota, bo s'abonner, bo partager. Bana Yolo Nord 1, Yolo Nord 1 yango oyo. Tobandaka pe tosilisaka na biso. Tobandaki na rond-point Yolo Medical. Toye kosukisa awa na Kapela. Avenue Kingunda yango oyo. Bana Kingunda boza wapi? Les artères de Kinshasa ya mokolo lelo tosiliseli yango awa avenue Kapela. Yango nde ezokabola Yolo Nord na Yolo Sud. Lelo tobandaki na Yolo Nord 1.
à la prochaine émission tozana yolo nord 2 3 tina suka. lisumu koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisumu koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye yesu yakanda yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango zwaki Merci parce que bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa mokolo lelo oyo toyaki kolakisa bino quartier Yolo Nord 1 Yolo Nord 1 oyo eza délimité par l'avenue Bongolo tina Kapela Kimwenza Université bozalaki ebele ya kolanda biso awa tosukisi yango na avenue Kapela nde boko komona yango mouvement eza nanu te toza avant midi. elemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Merci na bino nyonso bato bolandaki biso abonné na biso na baoyo nani basabone te baoyo basabone te basala yango mpo bazangaka bavideo na biso te tolobaka tv eza radio te oyo eza image réelle ya 2025 avenue Kapela yango oyo mouvement nano ebandi te. Merci na intérêt bozo accordé na les artères de Kinshasa omoni lupango na bino te omoni balabala na bino te benga biso komela biso na gauche na biso yolo sud na droite na biso yolo nord. Soki Yesu azongi te tokutani mbala nsima na video mosusu. oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère lokoma kotrahi sans kutala nsima yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanta nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hypocrisie totika hypocrisie
Biloko kolia balangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso batutu iko sanzambe kala biso batu asumueleki tozongela kaka nzambe etika hipokrizi etika hipokrizi meme tokolata mpona ninyo toyebi malamu bisoko banko ye tozongela nzakomba ye etuna tosala parole